Mbote mingi balandi ya Diaz Congo TV, vraiment bozala zala kaka na chaîne na bino po biso ezalaka chaîne, vraiment chaîne na bino ya mbinga na kati ya Belgique, vraiment na émission na bino bolingaka mingi, Caméra Circule, avec votre humble servante Shira Bakayamba Babi, mwasi mbinga de longue jambe. Vraiment wana na profiter na pesa bambote na ngai ya boss na ngai, patron na ngai Babi Wabason Wabason wumela. Vraiment lelo émission na biso Caméra Circule, caméra na biso ecircule vraiment ekokutana na grand star Babi, star mpe ya mbinga. Talaka émission mbinga, star mpe ya mbinga international, vraiment Eclipse Mososo. Vraiment na oloba trop te, ye moko azawa akose présenter parce que eza première fois na ye aleka mpe na chaîne Odias Congo TV. Bonjour star. Ouais, bonjour Chira. Oh, ça va? Ouais, pepele kaka nde tosona ye mo grand prêtre nkolo, donc deux fois te, donc tozali. Vraiment Babi Eclipse Mososo, hein, nayoki kaka na palais, vraiment namoni ça va. Samantha, il faut du totonga, vraiment il faut totonga. Vraiment ça va? Okoki kose présenter mpo eza première fois opasser na chaîne na biso Dias Congo TV oyo eza na Belgique. Ouais, donc oyo bayebi nga te na bango bayebi nga na se présenter kaka parce que eza bongo. Ngai c'est Eclipse, Eclipse solaire Mososo, livre d'or, 400 mètres carré, bilenga likolo, Yesu ya baanimateur, seigneur de tous les animateurs, donc chef d'orchestre ya Cultura Pays Vie, animateur ya Cultura Pays Vie ya Félix Wazekwa, animateur azobinisa mokili oyo abanda kobinisa mokili ti lelo, azobinisa kaka mokili ti lelo na bafimbu oyo, donc deux fois te. Vraiment, merci beaucoup Eclipse Mososo. Merci à Thierry Sindani, vraiment leader no lingaka mingi ye yo Eclipse Mososo. Toyi toyeba Mososo abanda wapi, auta wapi? Vraiment toyeba. Bon, nga banda na kaka nde ezalaka na baquartier, donc tout et tout. Déjà na mwa Limete, mo mpe ape topasi tozozwanga mpe na palin, toza mpe na Limete, biloko mwa bongo. Donc na ngambu ya deuxième rue kuna, quartier mo eza na yango Mososo. Donc kombo babe yango Mososo ya quartier, donc eza quartier basamba na ndula na école mwana Fraternité, bakesa ya mike mike tozobeta wana papapapa ya moto na bapremière tozobeta ya moto okende bakauka na bala Vendôme esthétique, tozobeta ka bongo bu tolongwa wana mamoko, tokende na orchestre interprétation. Quand ezala tointerpréter bamusique nde eza bobeta na babar, bozobeta bainterprétation, bozoyemba musique ya baorchestre tout ya Congo, bopesa balarbe no, bozoyemba, bointerpréter yango. Tobeta wana, à partir wana sikoyo interprétation wana nde ezosala ke nani ayozwa ngai, Juno Mbafa ayomona ngai kani ezalaka oleka na bainvitaki na bar mo tobetaka wana, pozwa babeta baplace ebele, bainvitaki place mo tozwa babeta na bar mo na Ngingi, akotisa tala petit aza na talent, tobwaki na ye mpe. Après ake ayotindelanga bato bazwanga, bazwanga mpe nakota Delta Force, totravaille na ye papa ti tosala album ya Tonnerre de Brest, album ya Juno Mbafu wana. Tobwaka na ye na album wana, ye abwaka album ya Tonnerre de Brest oyo abwaka nini wana, place moko babwaka simba motema pa ningisa moto tiakatiaka. Wana ezalaki na quelle année? Ah, Tonnerre de Brest wana eza album tosala yango kala, donc tosala nano kala nano. Et puis omona ke ye mosiko Juno Mbafu ake poto, eloko esalelaka kasi raison esalaki poto olongwalongwa wana, tozalaki na mwa bamisi ebele, bazagalo babeta accompagnement epa Fali, ye mpe tozali na Delta Force, bamasa ebele wana na si ekozala ba 1900, ekozala ba 99, ba 98, 99, eyebi na kala 1998, 99 wana tobeta pa Juno Mbafutu, tozosala album eyesaki eyebi na kala ba 97 mpe biloko ma bongo esaki ya bakende poto. Sikoyo awumeli, tobeti album oyo nalobaki ya bwaka simba moto pa ningisa motema tiakatiaka tiakatiaka leki banga mokolo masuku bima kisaluki ya mbote kiawukubandilange ibune ya solo ibune mame akisaluki ya mbote mezondo mbasia. Donc esali sikoyo ke tant tobeti yango, vieux sikoyo ake Poto, atiki biso, azwi temps molai, aume omeka ataka bamusicien, toye mpo ovanda boye te. Yango topanzana, epanzanaki. Après wana sikoyo naya kose retrouver na vai na pai na constater sikoyo milimo nazongi na orchestre interprétation na mpona nase exerçaka. Après nakotama mo Cultura Pays Vie, donc ti lelo. Mwana Cultura Pays Vie, obinisi, obinisi, mais nzembo oyo ya liboso, cri ya liboso ekanga masolo mpo bayeba mosusu? Ouais, nga na Cultura Pays Vie, ntango nakoti déjà déjà ba 2000 bilo mwa bon, cri ya liboso na bwaka to nakoti bango, nakutani bapréparé album asika. Et après na participa bango na album wana parmi bacri, mpo na générique ya rp na bwa mwa bacri ebele. Parmi bacri na bwaka ya liboso na banda, eza oyo nini oyo: yendo na tata mfata kamfata kerika yani tata kazembi kamfata nko kuna malusa 20 pengwe moluke tu 5 ayaya Soweto tata kasebi kamfata ko. Après na susu kaka na même album na bwaka kitiremetaki bato babini bayoki misika ku bayokangu bayokangu ayayaya somba moto mwane tika kotala moye ye owa ya mamwe. Apa wana susu kaka na même album wana susu na bwaka susu makuke bakobanga monganganga iyo éclipse solaire nsima bakucika ye nzotama nzotama ye nzoto e. Bon, bayembaki na bwaka kaka na même album wana mpona mwa mwa cri ebele na bwaka susu iyo wana bubula ezwa babini yo na sentiment babini yo na tembe nonasi yoyoyo oyo bino abeta na bord wana. Donc ebimisanga mbala nzoto mama elengi mokuke, mbala moko paf, flamme bamo epela. Ah te, jomo bo abeti mpo bazoka boye musique, donc deux fois te mosusu. Donc ebanda bongo. Merci Eclipse Mososo. Vraiment babi toli toyeba, Eclipse, pourquoi bacri na yo ezalaka te ndeti ya baconfrère na yo mosusu? Tomonaka bango ke non, simba mama, sala boye, o liboko mopende, mais yo pourquoi okendaka na bacri na yo na façon omemela yango? Te, moto moto na ndenge na ye. Tinga aza bango te, nga na Yesu mikolo babe yango, seigneur de tous les animateurs. Le tout puissant. Donc seigneur na bango nyonso. Donc ezali moto moto abotama na ndenge na ye, moto moto na famille na ye, moto moto na éducation naza chez bango, éducation de base. Biso tosala musique, musique eza don tohérité ngo na famille na biso. Donc biso eza te tobeti musique ndenge moko baparent aza te. So tali na famille na omona bagrand musicien baleki ebele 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 ti lobi koma génération na biso, bato neti babongo Wende, grand soliste oyo nango ayi bongo bongo Wende te na mboka oyo, bongo Wende bojakina, bongo Wende grand soliste, abeta na Viva, abeta na bastukas, abeta na Viva, bayolonga na bavie beaucoup, basali nouvelle génération na balidjoko mpe balusiana ane mpe na Poto, abeta guitare ntina minu, bao bayebi ye, bayebi ye. Donc babelo bongo père sana makufa, grand soliste, azala soliste pa Bozi Belo bongo, abetaka bana Saint Gabriel, abetaka babongo ebele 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 ebele. Oncle na yango mosusu ba Richard Bongo ape na Belgique, aza soliste ya tabule, etako abetaka tabule ozwi. Donc osanti ndulu eza ya makila, donc Non, ya famille héréditaire na koloba. Donc biso tokota, tokola, donc eza ma makila. Et puis toza sikoyo famille mpena, donc osanti so na biso famille mpena oza te ko place moko boye, bana na ntongo balamuki kuna, bando finga na bino babêtises, so boluka no eloko olia na ntongo te. Biso kola mosanti ndenge ezala maki non chike nde chike oza bien mamutuka okende à l'aise. Donc komea ku makambo mokolo na komea ku na likolo ya banoko na musique te mpo baobeto fort. Moni tokolama na éducation moko bien, mais tellement sikoyo ndulu ezali kaka ya famille mayeke azala kopekisa biso yango moka butu tosala yango. Et puis toza sous grâce ya babeta na orchestre ya motu moko boye, motu esalaka na Cultura PV, mais c'est Google, donc monstre d'amour. Donc osenti motu moko boye oyo déjà ayebi savoir vivre, ayebi kino c'est un intello quoi, ayebi ke donc ne eza boye, makambo oyo boye boye, nga mo mpe na mwasi na bana, jamais na musique na ngai nakoyemba bainsanité. Yango biso mpe bamososo. Éducation toza na palin nde toyokuta so na culture ya pays, ekenda de pair. Soki même bafille na biso, badanseuse na biso, balata correct, maputa toujours. Biso na répétition, biso ezala soko oye déjà, même na répétition ya biso, fille déjà soki ati elo elamba libumu emonana, orépété te. Biso ezala bo. Donc même nga, je me vois mal en tant que être humain mo navandi boye, navandi na kaka boye, anobulema cri mo boye ya babêtises. Pourtant appartient nzoto ya mwasi. Donc ya buso banga mona mwana omona ke un jour bovanda mpe na mwana, tuni yo: "Mais papa, nde nini?" Ah, personne oloba ni oexpliquer ni. Donc nga namona bango nde na to bakaka touta famille, moto ayi mpasi auti et puis bango bayebi sort na bango, parce que nga ata na bando balelo ti lobi bayoka na bango te. Mosuku baboyanga ata mososo yango expliquer soni. Donc baretombe nango ozomona lelo na babêtises na bainsanité yango babwaka. Mais biso lelo tosala baœuvre oyo ezobinisa monde entier, tosala baœuvre oyo epesa valeur na mboka. Ta cri neti fimbu, donc ekoma hymne national ya football na monde mobimba. Bato mosusu, bapeuple mosusu bayeba Congo te, mais à partir ya danse wana nde bajoueur bazobina, baodécouvrir te eloko mo ebetama na mboka mo Congo démocratique. Donc tosala cri mo becontribue na valeur ya mboka. Vraiment, mosusu natuna mpe na question oyo: idée ya fimbo wana euta wapi? Ebandaka ndenge nini vraiment? Mpo babi fimbu esilaka te, fimbu na bana na biso na bakoko na biso, donc bakobinaka yango ka. Idée wana ezalaki na ndeni? Te, fimbu esila te. Fimbu esila ti mokolo Yesu aya ti. Donc esilaka te. Donc wana eza babilo Nzambe atindi yanga na WhatsApp. Seke Nzambe nga nalobaka na nga, Nzambe obeta bien nde osala baréseaux sociaux, moni atindela mpe mososo fimbu na WhatsApp. Babilo Nzambe atindi yanga na WhatsApp. Donc eyaka eya babilo mola seke toya bato mo toya dangereux, toya mystique. Donc eya bainspiration quoi. Donc eya bainspiration eyaka atake artiste na biso tout alaka. Biso toya bamusicien ya solo ya makila, toya bamusicien mo te ya par hasard te. Déjà nde na animateur boye, tokotema baanimateur presque ebele mpe baleka wana bakongo. Totemi mpena boye papapa, bopona démonstration ya kimusicien. Omoi ebele basuwaka na mamba babwaka, mais nga so tolongo na mamba babwaka, nazala guitare solo na soliste, nabeta solo. Mais oui, nabeta solo, nabeta accompagnement, nayembaka bamo ebele be. Toalela na famille moko baya ndulu so banoko nanga babongo ende bango to. Donc guitare eza déjà don ya famille, parce que bagarçon tout, même bacousin nanga mosusu, baoncle mosusu, baa mwa musicien te, mabeta ya guitare. Donc toba musicien moko ya par hasard te quoi. Yamoni Nzambe mpe asala kaka, apesi inspiration. Mais c'est Google, président na nga ayaki na danse moko boye pa ntango abino nga mpe mamo Nzambe atindi mamo ba omona WhatsApp mamo papa petit bao fimbu ta na natiomba moko. Et puis toki tomekimeki yango mpe na baconcert avant tokota yango studio. Tomeki ndeni bato babina yango fort boye, tokotela yango studio, tokotela yango studio métal oyo depuis mike eso ba 4 ans. Donc ezovimba kaka. Donc ekoma, donc tina bachinois na bachine kuna bajoueur mo babina na bainde. Impression na yo esalaka ndeni ya ozomona vraiment bajoueur na stade, fimbu fimbu, esalaka ndeni? Te, esalaka plaisir. Omoi esalaka plaisir, otaka ata elo na sala, c'est bon. Omonaka oui, tocontribue na lokumu ya RDC, bato bazobina, parce que c'est notre job. Parce que yo si bato babina fimbu, okende ote botika danse cri nanga te. Il faut et puis soka plaisir et puis ezopesa sous force ya travailler de plus en plus. Tomonamaki oui, mosala tosala, tosala yango pamba te. Omona edéborde bafrontière. Na oyeba lisusu jour moko tovandaka na oyo, bato mbandaka, veut dire babenga Eclipse, match eza lobi, sala mwa fimbu po esala mwa c'est bon. Donc deux fois te wana kutu. Donc ekoma ntina bastar ya minene bakoma babeta na baconcert na bango, bastar étrangère neti ba MHD, aza star ya monene na France, ana double disque de platine. Donc rien à voir na musique ya Congo. Akende yango wapi? Pour parce que lui-même déjà aza déjà MHD, sa monene. Mais na concert nde na yemba banzembo naki MHD na yana kokatakata ma musique mabotuni bafane boyebi fimbu, connaissez fimbu, plein salle mindele nde bandima oui, batia ma son ainterprétanga. Mais eza te ke alobaka te batie ma son na biso Codin e Cadin soki osakani fimbu aoyembango, bamindele babina. Donc eza tia babilo mosa tia grave. Donc moyiki miso, mais soki na kati mwa fimbu wana bêtise te, eza insanité te. Fimbu wana synonyme ya correction. Omona ba soki osakani fimbu, soki opatipati fimbu, soki otosi te fimbu. Donc eza biloko moko, donc so batie place moko, mosusu osala boulot, sala boulot no correct, parce que so oyibi, ntango bakango fimbu no yango wana, corruption, ntango bakango fimbu no yango wana. Donc olingi mwasi ya mutu, ntango bakanga yo fimbu no yango wana, tu vois. Donc c'est un peu ça. Vraiment, merci beaucoup na salon Marzine Kimani na Bruxelles. Babi salon ya mbinga Marzine Kimani na Bruxelles, le tout puissant. Toyoka no fimbu mpo bango bazala so bavandi na salon na bango, batiaka seda mososo, babi no mososo awumela sela bomwa fimbu mpo esepelisa bango. Danger yayimbi na dansa bakuti ye iyolele singe ekota na tonga tokobina dansa bakuti ye yema bina dansa bakuti ye o tokobina singe ekota na tonga ye ale soko osakani fimbu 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 chicote ye léopard ebeti bango fimbu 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 fi chicote oyo mpona na plan oyo. Oyo nasepela place botiaka fi fi fi. Po film tobeta en deux versions, film ba léopard na film normal. Nati que nabwaki yayebi na dansa bakuti ye iyolele singe ekota na tonga oma degré ke toza na kati ya Congo boye, mo yo mutu mo ovandi boye, obulele bacouturier cri. Mais so azali ta mosusu na bamboka mo na baFrance, baParis, mata mosusu bacouturier po tobenga basangana ate petit abule biso ya, parce que tovandi na tala motu nanga esala ta, mais nde eza boye, totambola nuit te, tolata bilamba, tovandi tosala émission, tolati bilamba, bandi biloko mabo, mais eza na bato mpe batonga yango oleki nalekisa aire nanga kobwaka babêtise. Donc santi tocontribue na culture ya Congo, mais malheureusement toza na so na RDC, so osali eloko no abia, bato bazwi na bango kaka bakili nango, osepela nango, mais babosani na yo moto osalaki yango. So ozali na bapays mosusu, ta mosusu taka fimbulo hymne national, mais so bamboka mosusu, ta mosusu mwa batrophée, mwa mambo ebele ebele ebele. Mayeki tosalaki yango meilleure chanson sportive ya d'Afrique centrale na 2016, ya 2016 oyo tozwalaki yango fimbu. Mais yoyebika, donc nabulama danse ya bacouturier, singa ekota na tonga, donc tant atongaka azwi singa akotisa tonga ndo tonga ba donc kitoko tango. Vraiment merci. Tobeta nao masolo ya Ketira Pays Vie. Boni groupe? Te, groupe na kitoko ndenge tosoka na grand prêtre nkolo, donc deux fois te pepele. Donc toza so tranquille, totravaille, tozali na Kenya, totali Kenya, tozali na baconcert, tosali un mois et demi na Kenya, na Nairobi. Tobeti baconcert, tobeti na faire ba 5 concert: Deep West, Dolce, B Club na City Cabanas. Tobetaki na biso wana, tozongi sikoyo Kine. Normalement fa tokontie bamombasa, biloko ya bongo, mais todosie na mpona fa tozonga na boye mpo babanda so pub mosusu yango. Ntango tozongi mbala moko, tozongi bango studio, album tosala bwa mabe, parce que toza en plein studio. Mais ewumeli mpe bwa mabe yango ewumeli. Tika, c'est album te, album babimisa yango moto omoma te ke eloko nyonso ifo ozwa yango temps ya promotion, puis temps ya olobela yango, puis temps ya travail. Eza olamuki mabuku kota ozwi nzembo, obimisi te omoi te. Pour monsieur Google, patron na biso na miniti nde totaki Kini, toyaki Kini, tobanda déjà batravail ya bwa mabe ti bagénérique, barumba, biloko tu tosala déjà. Mais akendaki vite fait Paris mpona mama livre na ye, parce akoma mpe livre, Les petits bonbons de la sagesse. Donc livre wana fallait bima déjà. Monstre nde mayelo wapi? Ouais, mais c'est Google, moteur de recherche, parce que livre wana komaki, est-ce que fallait beta show na Paris mpo baswana bato wana papa, mpo efallait bima mbala moko. Ntango akomi kuna, basoyo bamindele na bayebisi non, ndenge eza boye, il faut 5 mois, donc 5 mois nanu ya promotion avant livre bima. Mona ezala dans 5 mois ya promotion, il faut balobela na makambo pendant 5 mois. Après sikoyo nde balance yango. Donc ndenge aza na basigne kaka baclause, mpo basaleli kaka pochette ya livre, aye nango boye comme ça, alakisa na télé awa. Nde moko mpe na biso tosala album bwa mabe, fai to annonce déjà bandaka po bayebaki totravaille. Soki tokomi sikoyo na point, tokomi sikoyo na temps ya studio, boyoka banzembo na biso. Ezali na na nzembo, bamisie mosusu mpe bana banzembo, boyoka banzembo ba Cédric Neige. Babikini mboka bilombe, yo moko osentir yango kaka, omona tozika me tokufa te. Vraiment, tozwa na pub, on se retrouve tout juste après. Café yango. Bosikize ngai na ye sikoyo, po bayebisi ngai ke eloko moko boye nazoluka, nakotrouva mpai na bino. Bino boyebi. Importance na yango, café moko boye eza Maxi, Maxi Bio Café. Ezali. Eh, nayebi Toza te yango. soki eza ndenge nini yango naye kotuna soki boko expliquer ngai. Ezali mama, ezali. Ezali yaya. Ezali. Ah. Yango. Ye. Eh. Ah. Kasi mama, eza ndenge nini oyo café yango? Solo. Ye, ye. Oyo elilisaka nyonso e okoma papa awa, biso mpe basi na bokolo awa bakiki awa. Na boulevard Léopold 2, numéro 99, na Maisha Park. Donc soki ozwi te, eza par exemple ofandaka na mosika, en dehors ya biso bato ya Belgique na Bruxelles, c'est simple, ote kozangaki internet ekoma partout. Bamama, obeti ka www.makibiocafé.com. Donc eza simple mama, eza mpona intérêt na yo na ngai, mpona mibali na biso nzoto ebonga. Taka nga nde naza femme option, donc eza eloko moto esalaka option emataka emataka. Donc nalingi bino mingi, bino mpe tolingana kaka mpona oyo sungi bino, bino mpe bosunga baninga. Nga napesi bino publicité, bino mpe botambwisa, parce que publicité etambolaka bouche à l'oreille. Donc ndenge okomona, meka koexpliquer moninga, kobomba te mpo ozalaka yo moko. Expliquer moninga so aza na problème na couple, expliquer mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo, ameka kobongisa libala na ye, po libala nde eza avenir na biso bamama. Produit na biso ya sika yango oyo, tozwi yango, toteka yango na maison na biso na Maisha Park na Bruxelles. Donc eza na boulevard Léopold 2, numéro 90. Soki tika na Ribocourt, omona yango. Donc soki mpo olingi ozwa yango kote mosusu, ozwa yango na site ya www.maxibiocafé.com. Ozwi? Oui mama, nyonso eya combien oyo na 30 euro na moko. Bisanga mibale. Mibale eza makasi. Merci, mama, nayoki conseil. Kokende na yango, papa osepela. Merci, mama. Ozongaka awa. Mbongo yango, mama. Merci mama, lokita na mikolo nyonso. Merci hein, mama. Pambola bino hein. Au revoir yaya. Au revoir ma chérie. Bio Café yango. Oyo wana nde avant. Sous réserve. Yango te wana mavwanga bivungisi epesi bimavwanga. Oblige te, olalaka te, ngaza na problème te. Akone pas demande. Hémorroïde ekodimine, oyo ya diabète, eo nini, oyo lokolo evimbaka, o nini, rhumatisme esilisa Tout ok. Bio Café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu danger. Maxibio, Maxibio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Eza Ah, na star na bino babi, animateur ya mbinga, Eclipse Mososo. Vraiment lelo caméra circule eye kovisiter vraiment chez ye, toza pa na ye. Oyo baanimateur bavandaka so baplace moko ya ndeni, mais biso vraiment un caméraman oyo edenga ozwa image, toza pa Eclipse Mososo. Vraiment toza, ah, Eclipse Mososo, toli toyeba, eh, boza mabe eza na combien de titres? Mama mabe, non, tofixe batitre te, batitre te, parce que toza na banzembo presque biso tout. Donc bato mosusu mpe oyo baza na mposa toyemba bango to eza nanu, parce que toza na studio aussi maintenant, tosisi te. Donc masolo ezali, so oye na masolo na osoli, baoyoka yo. Donc oyoka mna bayembi yo mpe babwaki yo mpe. Donc banani, Papi Masuta. Vraiment merci, eh, Jésus Nzambe vraiment ya baanimateur. Salon Godé Kimani na Paris. Bon, bino tuna Eclipse Mosusu. Salon Godé Kimani na Paris. Babi bana ntiango oye bozalaka zalaka salon na bino mbinga. Ba bino tuna, est-ce que Eclipse Mososo okoki kosepelisa bango mpe jour moko mpe tomoni Mososo akati suki na ye, vraiment coiffe moko ya bien? Te, omoni biso na verbe tolobaka, so oza na coiffure moko oyo ntan mosusu ebongisaka, tika noka na yango olie kochange, bichange change, ochange boye, obima nde so eloko nini yango ata mpe. Donc esopi yo. Donc nga eza motu Nzambe asalanga na moto asuki ebele. Mama ye nde moko alanga shira, ozomona suki nanga vraiment. Toza bato moko ya bongo, tiaka te oni bamèche kanda oyo biana. Cheveux eza yango ebele, Nzambe apesaka nde bénédiction na nga. Comprend? Donc eza te na muka mama ekata kata kovo to non donc non nazwi boule ya coupe ya sika te yango moni pour le moment na na kaka boye. Kaka na style oyo. Awa bendi awa bendi système bani. Donc eza modèle et puis marque na ngai oyo so otali lelo na ba clip ebele ebele na bima nango ba nzembo to toyembela ba malaria na oyo on a beta ba animateur tout fimbu na na publicité malaria donc toi bato moko bazwa so tia makambo minene na mboka donc euh, faut ozala présentable eloba ata vina lofumbo petit na mosa soso na komo ozwa na biloko boye oyo basangisi bato boye c'est ba considérer donc euh, ba Umberto Kitabazo le notaire de BX na kati ya Belgique wana na Bruxelles Umberto Kitabazo notaire de BX oyebi masolo kami te boyoka ye mpe na bwa mabe ba Alain Mavinga Playboy ba Papi Masuta donc dégâts. Vraiment mososo Jesus tokomi da kokoma na fin ya émission na biso vraiment oza star star ya mbinga ya monene ya mboka oyo veut dire eh, wana nga nazosenga kaka eloko moko vraiment osalela nga mpo e, esepelisa eh, John Moke veut dire oza star eh, mo eloko moko mpona Dias Congo TV. Dias Congo TV. Ouais. Eza nango eloko moko ba grave te eza kaka mikolo toza na epoque ya, ya, ya fimbu ti mm. tokende so mosika te mm. Dias Congo TV ebeti bango fimbu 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 chicote ye basita mike ekoti mai fimbu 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 chicote Dias Congo TV na Belgique mama tala ndenge bakoti maye Dias Congo TV na Belgique. Vraiment eclipse mosusu mwa mbote na ba ba telespectateurs baolanda biso ya Dias Congo TV esala bango bien pe obandeli su numero na yo ya telephone. Ouais ouais euh, baoyo bako contacter ngai euh, napesi na numero mpona boss na biso Wabason mpona ozwa yango bien eza plus 243 81 91 89 741 plus 243 81 91 89 741 napesi mbote pa Willy Musheni code mondial depuis Paris le véritable code ya Willy Musheni aotala biso euh, Enik Josué Kakuji le grand Katangais na Québec oyebi masolo balobi Sarah la merveille trois fois fille ya catalogue na Bella Olanda biso Papy Masuta Humberto Kitabazo le notaire de BX parce ozali oyebi masolo et puis nani euh, napesi mboto ya trop epai ya masa nanga Papy Bolo elongwa poso motema TGV namoni bongo Roger Mandeleni motema ya Yasi Wembi ML donc napesi ba mboto ya trop napesi ba mboto epai ya Ya ye moko mayema emona facile ya gare motema eh, mama ya Botani Ozi ya bilele napesi mbote epai Lou Madeleine na Belgique wana napesi mbote epai ya ye moko euh, double eh, nani Melchizedek Chico Lubanda deux fois maître et puis namoni lisusu bongo bambote ya troupa Cédric Neige motema ya Mina Neige na Luanda et puis namoni bongo lisusu ye moko Le millionnaire Blaise Kalats masoso yo oyebi kaka toswaka nde tosoya na Nzambe po jeu ekende bien ba vitesse wana oyo tolingela namoni na Strata coach Straline Kolo na, na, na Helsinki napesi yango moto trop Sire Bengo motema ya Trésor Nzinga. Vraiment merci beaucoup Nzambe Jesus Yesu ya ba animateur veut dire international Eclipse Musoso donc lelo ma bosepeli nde bomoni eh, leader na bino ya mbinga ya bien na émission na biso caméra cercle biso totambolaka na caméra cercle veut dire lelo toyaki na limete kokutana na Yesu Eclipse Musoso donc animateur ya Kitira pays vie ya. Mukwa Bongo, monstre d'amour, veut dire oisé quoi. Vraiment, nous sommes déjà à la fin de notre émission Caméra Circule avec votre humble servante Shira Bakayamba, veut dire de longues jambes. Moi, c'est Mbinga Yasuke Bele, des na Star Eclipse Moussoso. Vraiment, merci beaucoup à mon boss Wabason, Zala Zala, Babi Boss Eclipse Yeyo, numéro de téléphone, appel et ça, moi c'est bon. Patron John Moke ya Maxi Bio Café, veut dire Zala Zala. Merci aussi à l'Herbie Makaya, Makaya, l'Herbie Makaya en Afrique d'ici. Samantha Ifoji, ma copine chérie de tous les jours, de tous les temps. Babi, donc Samantha Ifoji, maman à Victor. Pardon, Godé Kimaki. Donc, il a Paris, Salon Maxime Kimani. Na Bruxelles et tout puissant bozala zala wana vraiment l'émission na bino Caméra Circuit avec votre humble servante Shira Bakayamba. Bye.